site Zamoko chaîne Zamoko na Sage TV. Photos et images. Cordon du site y est à télé même tous abonnés. Sage TV. Ndé bokozwa ba nouvelle ya ba artiste na bino bonyina. Bokozwa ba comédie humour. Ben mission qui toko ben mission éducative. Pendant qu'on s'abonne na Sage TV. Oya kombone na Sage TV te ya ya. Façon na ko papolela ye ako lapa. S'abonner. Sage TV. Merci beaucoup Nabalandi à émission tout plateau libre sur www.saitv. On va rester dans un vrai monde car on est dans le rabino de mon boss André Sozino. Il a papa moko bien car on est dans le rabino d'information. Et les loutouillés on a qui s'en souko découvrir pasteur moko oyazoteya mazakana âge à 12 ans. Allez-y comprendre que naïe nanga kosa ba polémique te mena lingna la ksabino bunzambe ou ezo fanda kati naïe. Bako sibiso trop to yoki yoki pe bango trop malgré ba minene na bango malgré na ba rosalisa na bango ba mituka na bango mais peut-être bonzambe zakati na bango te na kosala commentaire na emingi te na kolinga vraiment bo découvrir ensemble nangai dans cette mission boyoka oezo bima kati na ema. Avant de commencer le mission na ke d'abord couper sa merci une équipe technique oyo basunganga les infatigables Henri Lokonga de best mbangu mbangu ya ba de best mobile ya pembe oisa komi na wisiri na ndenga Facebook mais tozo bunda kaka merci na bande coupe ba edenga vraiment tozo pasteur oyo azana bonzambe pe azo bimisa ba message moko boye na yebite. Pour comprendre, merci Nayo vraiment Yves Nzambe Wissi, Balobi, autrement dit des Amba. Hein? Mais Ming to Mesana, Yves Nzambe Wissi, Yende Masolo, le grand gérant. Merci Nayo Moussa Kousikou, vraiment donc côté Boza, vraiment bah, merci Belen Aneng pour soutenir pour na ko passer na ko réaliser disons émission. Oyo, merci vraiment. Nabande Kotou, Jovelino Diapanga Miguel, merci Nayo Master Nangamoko Fabien Fanta depuis Angola, Chico Potingele, vous êtes tellement ébélé, vraiment mon vieux Armand Wassa, mon vieux Charlie Kinkela, maître Nabisu et Lingua la Babi Lingua la Oye Nakata France, tous ébélé, vraiment Papi Jigal Kaké, c'est le jeune patron. Azana on a 30 ans de règne, donc ti 2049 neto mesa ne pombongo ezanae. Donc sans plus tarder, déjà de best mbangu na régie, mais mangape mbangu toke kuta na prophète wana po ba message onga na yoka ki. Ah non. Amen. Ah si ko to komi na présence ya Nzambe. Baloba kabibo lobi te na Matthieu chapitre 18 verset 20. Quand la ou deux ou trois passants n'a commandé à la zélon en bango. A tous en présence en Zambie, jamais Toriko le balikambo sa présence en Zambie. Tous à la consenté quand même, je suis bon de là. Papa n'a pas si au merci pour être au pessibiso mon colopé. Au batela qui biso bandal pour moi, maman, Tito Koli, et belé pour Bakoufi, et belé pour Bakoni mon cola l'élote. Kasiona bolimona na nguru na ende o komisibisho jwa lukumu pe kembo sanzola manayo totiki ete jounele na maboko na yo totiki pete partage maloba oto partage maloba na yo na maboko na yo yende respire biso tamusa biso pe na tiki bandeko na epital ba obaza na ba prison baza wapi baza msika ba obazo ko linga ko salo ba o bazangi mapoki sunga bango kama bango ba ope bazangi ete basale la onge soutenir bango na komuni Yesu Kristo ndeto lobi bla eloanza toi Seigneur Jesus Christ amen komuna ngeza li Fred Daniel na vani na komuni ya Kisenshu quartier Mujinga mwenye yangu na ye kolingi sabini mwalitea o posunge soutenir bino na nalibota na bino. Lolo tozali na mukanda ya Marko chapitre 1 verset 14 à 15. Teme nangeza si la repentance. Nenye mimi mutako kilo bongwana. Tozo tanga na Marko chapitre 1 verset 14 à 15 na tangi na komonezo. Awa Bible lobi approchant que Jean ait été livré Jésus fit à Galilée et proclamant évangile de Dieu et disant: le temps est accompli, le règne de Dieu est proche. Repentez-vous, croyez à la bonne nouvelle.
Bible dit tant Yohani mubati sa pousana ki et pas ya Jésus et pas ya Yesu. Abandi koloba. Bobongo la mitema. Bokonzi ya Nzambe komi pene pene. Bondima luluba eluluba ya Nzambe. Beleme tozomona batu nsusu tozote evangile. Evangile ya Nzambe ezote ya mapartout mokili mobimba. Bazo kondima yango te. Beleme Bibele ebi ete tobonga la mitema. Totika kindoki. Totika kindumba. Totika kolangwa. Tola epaya Yesu. Bibele ebi ete na Matthieu chapitre 11, verset 28. Bibele ebi ete Jésus alobi, venez voir moi, vous tous, vous êtes fatigués, déchargés. Je vous donnerai du repos. Yesu alobi, bisonyo stoza, toye epaya na ina mikumba nyoso. Ba oyo bolembi, ba oyo bozani karatano boye pa inanga, ete ngai nako salamu mikumba, nako ba oyo nyesu bolembi. Bibe zolo ba ete, toya epa inanzambi, bini bozali bandoki, banganga mazisien, topusa nipa inanzambi, pamba teba to bozani nami karatano, o bozo mona, o bosuki, boya nzambi azande, papa ya bana nyesu. Yenda lemba kamututi. Yende a boka kamututi. Lelo ata uzana difficulty, lelo ata uzana pass. Ekimisho njele ya Nzambe. Ekimisho na wa difficulty. Pwete ezele nebele ba misusu bazo. Kubwa, lelo ngana kwa sali la Nzambe te. Lelo ngana kwa sali la Nzambe te Nzamba atiki ngai. Eske ngapi na Nzambe na Nzambe na kukio sufi. Api na Nzambe na Nzambe. Bele ni wano ubonga mutema te. Moto oya boli mutema, oya tiki masumu, oya alongwe na mikaratano. Atozo sufi, padiswa atozo nyugama, padiswa atozo sufi, atozo ni difigilite, yoya epaya Nzambe, Nzambe otika oti. Amen, eh? Tubete li loba Nzambe na bugu makasi. Lelo tozo tala ba paste ya msusu, lelo batebele bazondi ma ba paste ya msusu. Alini kuna oh venez voir moi na sala miracle recevez miracle o to bala bogobota bogobonga ebele bazo ko ndimela ba pasteur alokuta ebele bazo ko yai ibusu ya ba pasteur bazo ko mona miracle o to genera pasteur kuna zo tini sa zo biki sabatu o bazo biki sabanyuka o zo sala mo yo mamanza mazola kisangai bele mi bana nzambe nanu bazo kufungana nanu misuti. Ezalo kuta. Vre pasteur, eza pasteur azo tambola na mituka te, ou azo sala miracle te. Vre pasteur, eza ou azo kotosa liloba na Nzambe. Ou azo kotambola na simu. Liloba na Nzambe mingi ba kwesi kongina na bango, a faveur ya biyoka uka. Bartimi soki alangaki biyoka uka, mi Bartimi amona na kite. Soto zongi na mukanda ya Marko chapitre 1, banini banilozo kita. Bartimi akutanaki na Yesu. Le même jour akutanaki na Yesu azwaki solution. Soki ayokaki bato me Bartimi azwaki lobiko to lobela ngame na bien. Soki Bartimi ayokaki bato me Bartimi azwaka lobiko te. Yango senyeli bana Nzambe bayokila mutu amukilite. Bayokila ni Nzambe. Nzambe ndi apesaka. Penza mazwaka. Soto zeni na Job. Job tuibi lozolo bana Job. Nzamba tala kundi ma Jobi. Jobi ba bazwa ke bunyo nyoso bazwa ka Jobi. Jobi koma kina tamo kwanzo to meme koma ki ba pota ba pota ba pota. Jobi ba boko ba bunyo nyoso ba bunyo nyoso kufa. Jobi ba bunyo nyoso kufi. Mwasa kimye mwasa yoro ba finga nzamba ngo. A zo sale le logo te. Dele mi atamu kile zo finga yo. Ezo chula yu kangana kakana Nzambi. Nzambi na ebi. Ebu ngama ebu lobi na yunda ebi lobi na lobi. Bila ngame na bia. Tubete ima loba Nzambi na boku makasi. Bibe loba ete. Tute posibla aseliki kwa. Na dansa para deje. Na yomu wana Nzambi. Na yomu tondimeli Nzambi. Jame okujiko tika Nzambi te. La famina banonera me. Jeni banonera pa.
Libote koko tika yo mukile koyo finga nzamba finga kayote. Ebele bana nzambe ba zola nga bioka yoka. Lolo ba suki wapi. Lolo tozo mwana bazo kena baba. Lolo tozo mwana bazo keni na masibilangwa. Lolo tozo mwana bazo keni na kukwe sama. Lolo tozo mwana na njile ya banganga. Afade juu ya kumi na banzila banganga. Azalaki kukanga na njila banganga te. Yewa na kuti na njila banganga. Bibe zolo ba. Ete. Bibe zolo ba na. Efe si tele konfese keji. Si tu confesses de ta bouche, si tu crois dans ton cœur que Dieu a résisté des morts, tu seras sauvé. Bible le dit na moto oya tatoli te na mutema. Pla ko alobi yango na monoko Yesu Kristo azamu kondimo big spla osala nini? Akobika. Ebele bana nzambe bazolo ba. Ah! Ngai penza na zapinga mwana nzambe. Est-ce que penza atandi ebele bazana susi abi akangulama ni azoku banga. Bibelobete mwana nzambe oyo atatoli na munoko na ete Yesu Kristo azamu kondipi mbikisa usala nini? Akobika. Nde nzambe azali elongo kati na ye. Tango Yesu ilo tatoli uzali mwana nzambe. Eza la pasi, eza la bisengo. Uzade za suve. Amen. Bibelobete na mikanda ya nzambe. Bibelobete ete, to ibate, to bomate, to sale kobote. To finga te, to kinepena mabete, to sangi sangi kwenye nzambi zomi. Lele tozo mwona bato bele, ete akendake gila sambe laka, meko paote mwona nzambi za ete. Azo iba, azo kenina banganga, azo tonga, tala kutifuwa wana kutu, elambeza laki ya kukatana, tala kutindeku wana kutu, balala ginzala. Meetaniske yoza li mwona nzambi, bibe zoro ba ete, na Romains chapitre, Romains chapitre 10, verset 9. Babi soko tato le zalimu wana nzambi. Mwayo lobana biloko wana izati. Amen. Bibe zoro ba ete na verset 13. Na verset 13. Bazolo ba ete. Car quiconque vaincra le nom du Seigneur, tu seras sauvé. Oya tato le namona kwa yesu akosanini. Akobika. Lelo nazolo bela ba pasteur ebele soko zali pasteur obenga mana nte okoki kosalela na nzambe te. Bibelo bete na Matthieu chapitre 10 verset na moto bani bandirijis 34. Ayant appela et lui ses 12 disciples, Jésus et leur donna et pouvoir sur les esprits impurs des faucons aller expliquer de guérir toutes les maladies et toutes les langues. Et les noms des 12 apôtres sont les suivants. Et le premier, Simon, appela Pierre. André son frère, et Jacques et le fils de Zébède. Et Jean son frère, Philippe. Et Barthélemy et Thomas et Matthieu et l'expliquant. Et Jacques le fils d'Alphée. Et Thaddée de Simon et les Zélés, Sidon. Escaïr, celui qui l'a mené, qu'il a livré ses 12 de Jésus, il est envoyé en mission faire les prescriptions suivantes. Ne prenez pas les chemins des païens. Entrez pas dans la ville des Samaritains. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Chemin faisant proclamer le royaume des cieux et toutes les et guérir les malades, résister les morts, les purifier les lèpreux, expliquer, les chasser les démons. Vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Ne prenez ni or, ni argent, ni monnaie, ni sang qui vont scintiller, ni boucle de route, ni de titanique, ni sandales, ni bâton, car vous voulez mériter sa nourriture. Quelle ville ou le village que vous entrez, faites-vous indiquer quelqu'un honorable de même gîte. Que vous partissiez, entrez dans la maison, saluez-la. Si cette maison est digne que votre paix vienne sigler, si elle n'aime pas que votre paix vous soit retournée,
Si quelqu'un vous a en quelque part de rencontre, écoutez pas votre parole, sortez de cette maison, de cette ville-là, secouez la poussière de votre pied. Avertez, je vous le dis, les jours du jugement n'y aurait moins et de rien pour les Sodome et Gomorrhe. Cette ville-là, voici, je vous voyais comme des brebis et milliers de loups. Montrez-vous donc prudent comme les serpents, candidés comme les colombes. Bibelo biete, tango Yesu azoko tinda ba disciples batomo bazala kizomu, apesi bango bakomba, apesi bango uya ya kubengana nye mumabe. Bibelo biete, namboka bo kende li sika nyeso bo kea sangu malamu. Namboka o na sokbo koti na ezala na mboka ezala na kisiza na mboka wana ezala na village. Na obo kokota, soki o bayambi bino, bapesi bino maya kumila. Namboka wana bo tika kina. Me soki bayambi bino te, bo popola mokolo, bo sani bo kende. Bo seki usabi bende, bo biki sababeli, bo kangula ba maladi, bo seki usaba ba kufi, ba oba fong, ba ufong nisaba oba kufi misu ba muna. Nangu ya nzambe apesi biso pouvoir mwana nzambe fora za la mwana nzambe fora za nangu ya na kulaksa yeta za mwana nzambe fora mirakle bando sala na njela lilobande babikamu siya usalama bibe lilo ba ete sogi na mboka wana bandime minuti busa nini bupu pula makolo bele me sogi yo teaka liloba ya nzambe bazobo ya yo okosala ete eloko nini ete bandima yo usala eti uti ya batu pawali ya nzami basa ni bazonga na nzila bandi muza ya mwana na nzami bibe lobi eti Yesu alobi ngana kei me ebele bakuwa na nzila na sima na ngai neba usala mirakle bakuloba eti ngai na buboya ae longuna Yesu ngai na undi milabini ote ezali ba pastel mingi bazo tia lilo ba nzami ba ote ya pona bana nzambi babo ngola mite mati e ba passe bele bazo te a repentaste bazo te a kaka venez voir moi vous recevez le mariage ou entre miracle bazo te a pona babala bazo te a batko babala babout mais Yesu a te a kalibala te a te a libotati Jésus Christ a te a ka repentaste ba otu babo ngola mite yon ngai pe na lini simino te bobo ngola mite oya zain nanzile ma basala nini atika oya zain nanzila salita sala nini alunga yake paya Yesu osu kwa ma ubi mamua na nzambi ubobo ngula mutemu tika mabio za leki nangu ya wana ngai fwe na binu ngai fwe Daniel ibele bazo kuhundi mangai te nazali fwe u nazo te ya unabanga wa nzambi te bele mi atazo buwe ya ngai ni maluba uwe ya nzambi njima ya ngu ngai fwe Daniel iluba uwe izali ya ufili izali ya ngu ya mbongo te izali ya pastele ibele babungu siba na nzambi bele bazo tini ya bongo na njile ya kisi na njile ya mabe bongo la mutema kalami ibibo zoro ba ete Yesu kalami te alingi aya toko mwesuka dezo ne moto oya razanya posala nangala nangana Sai TV photo e image merci papa sozino andre ilunga na espaso pesina na sheni na ro pona tuwa kamatea oya ngai na pambuli pe ba oba kula nangai na pambuli pe papa sozino o apesi na espasi na sheni nzama pambula bino merci papa yon to pesi bisho pesi nyo na loba o natoi merci na tiki pe bandeko ba lamina na maboko na yo na tiki pe papa sozino ilunga apesi na sika na maboko na yo na pambuli bandeko moko na moko eza ba waza na prison na tiki pe mkolalo na maboko na yo na tiki pe te ba opi ba kula nangai na maboko na yo kukisa ite mukano na yo na kumbuni Yesu Kristo. Amen. Site za moko chaîne za moko na Sai TV photo et image cordon du site ye ya telemi to s'abonner Sai TV nde bokozwa ba nouvelle ya ba artiste na bino bonyi bokozwa ba comedy humour ba mission kitoko ba mission indicative pandako s'abonner na Sai TV oya ko abonner na Sai TV te ya façon na ko papolela ye akolapa s'abonner Sai TV kitindindi.